makasi, tongo tongo makasi, mokolo mwa misatu, mokolo mwa misatu, likambo ya kokamwa baninga, Likambo ya kokamwa. Mokonzi Yesu asekwi, Mokonzi Yesu asekwi. Bamine batei na soma ti ekomaka o libula wese na pepa. Libulu te ezalaka deja eloko etikali kaka na kini awa bato basala fufu elala. Neti yo forme no mpena ko mpona kopepa wese ja esimbi tokos ide na yo. Imagine, imagine. Ngai nakopepa wese. Ya buluti. Ngai naa na bandeko na ngai ebele baa na bapoto, naa na motu lokola Megal Buzai na kati ya États-Unis, petit sœur na nga propre. Ozwi kanda Ernest na Nutunadio na kati ya Allemagne, papa leki na nga. Siko bayoka ngai na kini mwana bango. Wana eza eloko te ya vrai boulot na kini ya cope wana popepa wese esa rien. Yo na Mon frère, faut okemba na vie, faut okemba na vie. So okembi na vie nde omona exemple eloko ya malamu. So okembi te, lelo Ridi Maurice wana France akembi fort na bakini, lelo Nzambe asali grâce a ba France, ocomprendre? Christian Pemba de Belgique, même chose. Bato wana ozotanga wana banyokami na bulo ya toilette te, ozokoprendre, banyokami na babulo. Bijojo Bijojo. Bijojo makambo. Esiale zimbwe. Tangeleka mama. Penda. Tangeleka mama. Biso sikoyo esi mokangi na pembeni. Petit biski ndobika. Na pointe. Eh. Nayebisi yo deux fois te wana kaka boye. Sundama. Sundama kaka makambo ya baboke tu premier. Ana beta makambo ya bosi bosi ana grand-père. Yo mpo kokola ye abetaka bamasolo ya bosi. Nayebi ya milangi nayebi petit, nayebisi yo nga na doyen na quartier oyo, ozomprendre? Donc nga na contrôlaka na coin ti coin, nayebaka ntina nalamki na ntongo, mais faut na comprendre news nini ezoleka na quartier. Nayebisi yo, oyebi petit oyo eyenga, petit aza na palais wana. Nayebisi yo modele onyokola mwana na otia ide te. Oyebi ndenge azwaka petite wana nanga vie toto na kaka petite wana azo petite ya bato bien, petite ozotelema, ocomprendre ndenge no mwasi ye yo banda tia na palais. Nayebisi yo petit wana ndenge afanda, okotia ide te. Petit wana beba mabe, petit suki ebandi tia. Nayebisi yo basi basi batelaka mpe aso okende te. Omoni de eyenga aza esimba te, ozolanda. Omoni motu aza na souci ya mwasi na ye, akokomisi nde akomisi na niveau wana te. Bakope eza ebele. Masa na nga kaka avoya azobeta lisolo moko boye awa vie, bakope eza ebele. Akokende ata mwa place moko boye, aluki ata mwa kope, ata kope ya sabre po azwaka ata mbongo, alesaka ata mwasi na ye. Nga namoni eza mama lupango, parce que tala na vie wana ndenge azali, zwa susu jo wana akuta Mario wana. Mamale. Mamale. Oh. Eza makambo ya lupango, seke mare wana. Oh, mamale akotaki Mario na lupango. Nayebisi yo ndenge jona mamale azwaka le devant ya parcelle wana, aokanga baautorité badanger onie pale ne Mario, ozomprendre? Wana bulaka lupango wana, peut-être eza ye asombango na baforce moyen. Lupango eza mare wana, eza mare wana omona bete bato ya rouge papa na mare wana. Mais mare wana aboma esante bongo ye moko na conscience na bomoto amona te couple wana ye na mare wana esimbi. Moni petit, nabeta bino news moko boye. Nzambe asalaka, petit, Nzambe asalaka. Na biso nga coco na mystique. Aleki na ville. Noti sikoyo na hôtel de ville, apesi nga mokanda. Nini? Na minute oyo ndozomona nga boye, petit, faut borespecte nga déjà. Coco. Pusu moko ya poubelle ekozwa matisi na quartier eza te, aza te. Donc ngai nde vie coco, donc nakomi na droit okotaka chaque parcelle, kozwaka bapoubelle, kozwaka bapoubelle. Petit, yebi combien na kozwa na poubelle moko? Oyebi bino bodise ya bato so ozwi mpe eyenga ozwi yo, bofanda esika moko, bofanda esika moko, bocrée mpena kitoko. Nga na bulu ntango aloba makambo bulo bulo moko ya bien, nzoka nde babulo moko ya bapusu te. Po ani ozalaka so oyeba bapeti na to bandi bi osukaka. Petit, na bandi na oyo yanga te, bakope tala na be na oyo ya ngai, kopi na yo mpe ezali, kope na yo mpe ezali. Petit, yoka, kopi na so ondimi opesaka pourcentage. Petit, kope ye omoni na libongo, ozomprendre? Salaire eza ya 200 balles, prime eza ya 100 dollars. Bokobanda kotindika masuwa so ezopela te ntina katikati ebale soki kaka masuwa edémarre bozwi prime salaire 100 dollars par mois. Wana badistraction moyelanga. Petit, yo siko cope na ndeni o malembe malembe petit. Yoka ye nana aloba yanga. Yo siko cope eza nini na Onatra wana pire vie na ngai oyo na mito aza directeur Onatra cope ye boye na mito soki train edémarre te botindiki train na rai pa soki edémarre pa bozwi baprime salaire 200 balles par mois. Eza kozanga, eza kozanga. Distraction. Yango bano nde omesana oyo eza teke oyo banda koputaka bato ya busoba moko boye. Petit, nga na ke déjà kobanda kai parce que na minute oyo mame Waso akufi boulot ebandi, ozo comprendre? Sikoyo nde mare Waso adai, mame Waso atiki biso. Moi azali première dame na monde ya théâtre, mwasi ya liboso asala théâtre mpo bino bozoba epe kwan te bamaboke ngaliema. Basere azwaki chèque pièce moko bajouaka boye, azwaki chèque apesi mame Waso, mame Waso apesi leki na ye mobali atuna boye abeli liboma. Nayebi yo pièce wana ecartonnaka okotia ye te, même na Mobutu abengaka ye mais wana akufi. Alors petit, nga nazozwa déjà kaye na banda déjà. Depuis nayeba yo, depuis nayeba yo, eloko ya liboso ya malamu ko olobi yango na oyo nyonso oloba no ya mabe kaka. Nga nakezwa kaye na banda déjà kokota chaque parcelle parce que mare wana aza amisi. Tika ezangaka baproblème te, bia moto eza problème sans problème. Akoyeka na verre moko vraiment aya na bidon zolaka bidon epesa nga te, aza insouffle. Eloko olia eza te. Biloko olia eza te na combien na yo otikaka oyo ndako ya tata na yo to ya mama na yo ya kotuna eloko olia? Bino mpe bozo kotala tuna bino eloko olia restaurant na ye eza otika combien na yo mpo ya kotuna biloko oyo ndako ya tata na yo to ya mama na yo? Atelema na kiti wana tina jolobo telema. Papa ya madame na nga, oza mpe papa na. Bima bima, kende oyebisa madame na yo na lumwe tata na ye. Soki omoni bakobenganga te, olumonaki okoki ozwi mwasi yaka tufanda ofandisi na ndako na yo, kende sala nyonso namona kwa ozwi te libumu lokola bidon 25 litre mai katani babombeli yango mai puku moko ya joki yango kolo bidon ya otala boye na pokwa mai na tiaki. Papa, papa, yo oyebi gwa mwasi buza bazo fo mona kaka buza mayeli te yaye na bino bazosilisa egu kuna yo mpo ozokotela papa mabundu lokola kakao yo tia yo lokola pamplemousse mabundu lokola ki oyo baliaka mpo mosusu akasali nzini babenga ngo lipakapaka, lipakapaka oyo baliaka soki motu awa mongongo ebebi. Pakapaka, pakapaka. Soli yenga ameleli yango ya nazotuna bozosekisa nga. Aza beau-frère. Oyo asimbi yango. Kana boye. Karine! Karine! Eh, yaka, sasa. Wapi yo? Soko babingi yo tambusa njitu, mema yango esika tata azali. Ah. Kulata ya bino kuma soko ozongi kulata kubanda okutaki. Karine, tala tala nanu limela moko awa papi nini oyo azalaka na Paris. Tala nani fale na binga ye ayebisaki nga kokodise kuzangisa te lobi na ntongo soko olamuki eloko ya liboso kosala binga ngai nanu lapere nga vana bima na ndako. Yango papa bakomi papi nini? Papi nini Paris, Paris. Oui, yango. Ah, tala sikoyo soko nazali na unité wana, tala unité. Makopi nanga moko Karine. Yanga moko. Star de tous les jours. Maman. Zala natela Neni, papa bonjour Nzambe. papa. Oza koluka Eh papa, obosani ngai. Tinde nakota ko omona nga te. Renate te papa. Renate. Renate. Yo na Renate ezali ndenge nini? Camarade. Camarade Renate? Camarade Renate. Yo oza camarade Renate? Pire ngai. Eh, Renate, tout est fait normal. Tout est fait normal. Hein? Mais oui. Maman, ozali na ange nini? Papa nga na mona ba série 8. Renate, Oui papa. oyo camarade na yo? Ah! Oyo azali ba série 6, série 5. Oh. Mais oui. Yango Renate akuma bongo Renate. Oyo azali promotion na ngai, promotion na biso. Mais oui mama, tala. Omoni ngai okoki kosiepe ngai na eloko te ata anji kei okoki kosiepe ngai te tala mama Papa. yo oyibi wenza bamboli Wenza bamboli. Ah. ou bien bombo cycle wenza bamboli ou bien bombo cycle oyibi yango Ah, papa, wenza bambole nayebi mpenza mpenza te mais bombo sucré nayebi yango mpo ezalaka na ba na bumbu. Tout justement omoni esika nalingaki tukumila omoni esika Eza nini papa bongo? tala lena yo na kamaladi na yo mpo azali motu ya niveau na yo te renate eloko mwana mwasi oyo ya kokusila ngai nayebi yango te po bombo sikle wana ezali bari ya bandumba soki okei wana okomona batieri tala iberi balatilati misusu baza satana misusu balati mwa bakete biloko moko boye ya mike mike Oyo okenda kosala nini kuna? te ilungi oyo namona yango kuna mokolo nakendaka ibembi ya pauvre eh, mwana mama na mndali nalekanaka wana na bombo mpo ilungi oyo nakanga yango foto mais oui tala ndegre mwana mwasi oyo adindama na ngai aza kolanda nga papa eh, okomata te okomata te eloko nini ngai nakokomata naza kokende kokamata motuka mais ye akangama na ngai kaka Papa. Sikoyo il faut matani. Abengaki matani. azali tie olingi oyo namona yango kuna na bombo sikle lena yo mpe okuma kobulisa eline amba amba mobali ya bato bayaki kongangela ngai awa okoma na ye bongo sikoyo namoni nanu tala komona nanu mwana mwasi oyo aza kopesa ngai somo akoki kodetruire vie na ngai kameladi na yo mais oui Papa mwana bato. mwana ya bato Eh kasi mwana bato. yo nde oza komona ye mwana ya bato ye aza lisusu mwana ya bato Eh, Renate, nga nayaki na mfa natala yo nayebi nazonga na ngai. mama Papa. nalenati na sécurité dele dele te Papa. ngai naza koloba yo oza kokenda nalena ah mama Papa. Eh. Papa. yaka yaka boye kusana lena Papa. ale yo simba boye lena simba Ya nini yango papa? simba simba likasa ale lokata katikati Poni papa. pasule yango katikati Papa. okokata te okata te Papa kasi nakata pona nini? ale pasule likasa wana eza na kusana okata yo tikali na ndambo Non, tokanga binemi na ye. kata nano likasa koyiba importance nango nsima kata likasa ale yo bwakila ye ye mpe obwakila yo sala eloko wana ale bwakila ye ale yo kobwaka ale tourne ale yo kota lenat lokanga nini ni bino mbali Yeah! lupangu na yo ale mama kenda Yamba. bima bima sete Ntango papa azalaka na Papa pe mamusu asalaka vraiment. okanza binemi na volonté na bango te ezala. Oh. lenat Papa. te zina nani karine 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 yo mokomona nanu mwana mwasi wana azali somo komona ye kaka ya pamba Papa, eza ndenge baboteli aza mwana moke eza monene kaka ya pamba papa. Toza génération moko na ye. non karine koluka ndenge wana te tala kende nde kotelema na porte ya monene etalela bango na porte ya monene so baotali boye otali boye otali boye otali boye so boni boye oyo osinele te na porte otali boye otali boye otala nabima tili bana buka mbangu Bayaki oluka bino ate. Epa nani? Eh, epa Sabine Kazadi, mwasi ya pembe boye. Oh, Kazadi eyaki awa. Ah. Sabine. Ah, Alobi nini? Abaye so boye, eh, bolanda ye. Tulanda ko tukuma na Eh, landa. mama. Eh, yaya. Alobaki azozela bino na ndako ni kuna nsete bino. Eh, lokula ka yulu bia ye deja eza na problème te. Kanga porte. Ah, kobouge te. Telema kaka bongo. Ah, hein? Ntango famille na bino eyaka awa, bayebisaka yo ozonga mpa na bino. Olingaka? Donc ofandaka mpo oyibaka matembe na ngai, libumu na yo oyo ezobima na matembe na ngai. Hein? Tozobima na balabala lelo bato bakoyoka yango. Ngai nayebi biso verité. Wa matembele wa moke oyo. Ah, yo alobi likolo ya matembele. hein? Oyebi valeur ya matembele? Zungisa ngo ndenge ezalaki ya kotelema. Nazongisi eza Oyebi ngai te mama. Eza problème Est-ce te que nazongisi. otiaka mobali na yo te? Nazongisi Papa, Ah. nazobima na yo. Papa Mamale. Nazobelela. Papa Mamale. Hein? Osani. Nabi eh. Osani, ozokani osani. Nabi nazongisi. Osimba okolia yango. Nani? Ndongo obukaki yango okolia yango. Ngali ya matembe. Obuki Ngali ya matembe. Obuki pona nini? Ngali ya matembe. Nakotindika yo. Aha. Oyebi pe biso biloko na ngai nakotindi. Macha kosimba ngai te. Mero isola kotambukela ye moto. Nayoka nzoto bien te eh. Nayoka nzoto bien te. Obima. Nayoka nzoto bien Yo te. nayebisaki yo longwa awa. Longwa awa naki moyibi na yo. Longwa awa okende. Moyibi ya matembe. Tala tala te yo yo na mbongo soso. Ozobwakela na mbwakela na liaka soso te. Attention pour moi. Eza na mbala soka memba yo. Tika yo ngobela ye. Sikoyo yo olingi obeta nga? Nakobeta yo. Ah! Papa, oyebi ke nga mpe namelaka mingi ya. Namelaka mingi. Nayebi histoire lopango oyo. Nawumeli ya Ya nayebi. yo? Ah, Ya yo? Lopango ya yo. Oyebi kote wuta? Ya yo. Oza mario ofanda na na nsima famille ya mwasi. Oza mario. Oza mario. Tika amba te. Nana Mario. Ah, asani. Oza mario. Osani. Oza mario. Osani. Ikwa mi matembele matembele. Matembele olobi matembele. Zela. Mario. Mario. Nga nakutela wa. Nakutela. Osani. Osani. Okobima wa. Yo zela kutu. Na biso okobima wa. Nazobela na ngala na bazo nde bangala babundaka. Osani. Osani. Azoya. Azuya wa pesi kote ndako. Asani nakobanga te. Nakobanga ye te. Nakobanga ye te. Eloko nabengiseli yo yango wana oyebi bien garantie na yo esi esila mwa oyo mpe euti oleka ofuti te nayebi te nasala nini mpo na yo namoni mpo mabe ezala te il faut obima kotala ngai te oyebi bien ngai na mwasi na ngai matsoni tovivaka na mbongo oyo ntango yo okangi biso bambongo wana nyonso biso tokovivre ndenge nini Tubengama bavolele. te bavole te oza mwana mwasi olobaka volese kolobaka susu bongo te na miso ya bato non ndenge tuza biso nyonso boye tubengama bavolele. problème eza te yango wana mantoni oyo ngai alingaki nayebisa papa eyenga yango wana Tata Yenga eza na ndenge mabe te. Biso tosali oyo nyonso bakolo lupango ya malamu basalaka. Tozwa garantie, garantie esila, oyo leta apesaka préavis. Biso kutu topesa bino te, mais bino moko misalela préavis. Préavis esili. Bofandi mpe na volonté ya bino, tozeli ata bino moko bobimisa biloko te lokola garantie esili, préavis mpe esili, biso moko tobimisa biloko, volonté na bino mpe esali te. Papa, moye eza lisusu oyo eza lupango ya leta te ata kutu leta baloba manda leta mpe esilaka ebongo likambo nini ekoki kosila te bobimisa biloko na bino botikela biso ndako ndako wana nde tosumbilaka fufu tufutelaka kula Ata yo moko, tufutelaka papa. mai soki mpe toilette kuna ebebi kaka na mbongo ya ndako wana sikoyo awa yokangi ndako ya notage lokola tobumisaka motu na kati ya ndako yo olobi te nga leta nazwi ndako ya notage beto tosumba lupango lwa tokala machoni tabu tusibe kutukwaniko tobaka mbongo tuisaleli tosumba lupango lwa bebi tozakala ozakala ofele naye atanga ye ntata lo unabonaka bwa ufoti lobuka Papa Mamale, mama Manchoni, tati yinga bolimbisa nga mpo tosi tokóma famille. Omoni bondeko bolingo oyo esalama na lopango oyo bandeko na nga bazalaka mosika lelo bandeko na nga ekóma nde bino nao reconnaître ke naza na baniongo nao reconnaître ke garantie esila. Lubaki nde esili. Nkulu esili lelo. Mama. Nzokande esila kala. Ba moment eza difficile, eza dur makasi. Nazosala boye, nasibi bozalaka awa, bomonaka. Bapasi na nga mwana ayebisa bino nyonso eza te. Mais nga na assure bino. Nga na ndeko na ngai moko ya mwasi Vanessa Kasongo azalaka na Belgique. Namekaki kosolola na ye liboso na ndozwa numero na ye te. Mais lokola nazwi numero na ye, tosololi na ye, assure nga mpenza ke aotiela nga mwa quelque chose. Nakofuta bamwa nyonso ya niongo wana sans problème. Lelo lubi Vanessa Kasongo. Ebongo soki lubi ofuti te, wuluba tozela lisusu nani? Nadine Bola, motema nani? Ya Papi Bola. Ndako ye lisusu kusulula na yo, afuteli yo lisusu niongo. Tati Yinga, toza mikolo, oyo eza sabotage. Eza nango question sabotage te, eza question sabotage te. Naoluka nabanda mpe mosala, so nazwi ata cope moko bandi okotela nga, tovanda biso bien, biso tovanda biso boye, ambiance esi ekoma, famille esi ekoma, naokende na Baliaka famille te, baliaka nde eloko oyo moto asali. Nano kolia mingi matembele. Eh, eza yanga moto alonaka yango. Eh, mama. Ya ye yenga. Mwa uyu kufuta te. Musala kaka uyu munu kuki kusala. Batindela yo mbongo, batindela yo mbongo te tuza na pusa na te. Yosala kaka mwa uyu utikela biso ndako. Ndinga kimia, eh? Eh, yai. Eh, papa. Eloko mosusu nakoki kobakisa eza te lokola mama se alobi bongo luka moyen obima otikela biso ndako. Nalobi na mbongo nakozala na bandeko kotika ndako wana lisusu yanga na lisusu na age ya koluka bandako. Kende ulezone na place biso tulezone po biso mpe tuzwaki te ya kulezone yo mpe kende lezone. C'est bon. Eza ndako ya leta te. Oza bwana mungwa. Mungwa. Mungu eza de. Inga eloko toza kobuya nde yango mungu eza te. Ah, bakisa moke. Eza te. Ah. Onga asombaki esila, asombaki soki 3 sako mobimba. Ali longa 3 sako. Yo soki okomi kosumba 3 sako, mingai mpona koma kosumba saki. Paul Vision. Mwana te tata te. Te na bando oloba no mpe na oloba. Lodi. Eloko nyonso ezala na ebandeli mpe ezala na suka nango. Nzambe atikaka bana na ye te. Nzambe akoki kolela na nga heure nyonso naolelaka awa eh, nga na Claudine tokolia nini eh, nga na Claudine nini eh, nga na Claudine nini eh. Nzambe ayoki apesi mpe mosala. Oh. Nde yo tya oyo nga kuna tiaki A mpo nasepelaki eza O A. Claudine, mosala fo obatela yango. Mosala il faut kobatela yango. Ozwi mosala. Mais je te dis ce qui est vrai. Oh. Tongo nyonso olamuki deya na tongo ozotiela enonga mai wana olamusi nga 6 heures na ye nasokoli pa nabimi na ke. Nzambe azwa lokumu papa na ngai. Nazwi mosala place ya bien. Oyebi ba salubrité oyo babenga ba salubrité eza compagnie ya monene salubrité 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 bato ya hôtel de ville. Voilà. Sikoyo bapesi nga pusu ngai nando zwa ba matiti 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 nake kuna to bayebisi biso place tokobwaka yango bando opesa biso 5000 francs par jour na 5000 francs na baopesa biso bazwi su 2000 francs babombeli biso bapesi nga 3000 te 5000 moins 2000 3000 eza mpona transport na nga nazongi 2000 baobombela nga na kesi après un mois allez okalkule sikoyo 2000 wana après un mois esala 50 60 000 donc par mois bafuta nga lokola 60 000 3000 fois transport ole avandaka boye ekosauve biso eza yango mpe mabe te kufa soni komona mpasi bakoko eza baloba mabe te papa mpo ede biso mpe tala ndenge mantoni vaut mieux bafinga biso un pain avec paix que un grand viande avec des cayenne. Matiti longola salite na lopangu matiti matiti longola salite na lopango. Matiti matiti longola salite na lo awa babwakela masuki te tuti tatu abula yo matiti Il faut venir kuma il faut kuma pusu parce que vena ozokemba fort oui mais jojo suka na ngai nabaki non viana il faut kumba pusu parce que viana souffrir fort na quartier oyo asouffrir trop bien wana Terre balobaki envouteme ezali petit botiaka tembe te satan obloke bavie ya bato na mokili okotia ede te est ce que okoki mpenza koimagine ke libumu eyenga aza nango na sante oyo engamna azalaka nango est ce que okoki koimagine ndenge akembaka na mpena petit envouteme ezali ondenge moto ameli obenga nini okalakisi moto ameli envouteme eza petit naoya boye nakota kaka veni wana musumelo na coin nabwaka misu boye poubelle matiti na pusu matiti matiti bongo te naleki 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 natala boye eyenga nayebisi yo noki soni na place na ye Pechocho, est-ce que moto soki asala mosala matiti ya mosala soni mais azoluka vie na ye na place avandaka ya bongo ndenge avandaki bongo azosala eloko te ase retrouve kaka na mosala nde wana azosala ya pusu Petit, ya musala soni. Vanda na ye petit eza musala soni. Bien sûr eza musala soni na place avanda bongo. Ve baloba ngo mobali luka na motoki na yo okozwa. Yo vie jour moko boye tovandaka na base kuna. Oya bobetela biso masolo ani. Ke yo mpo obetela biso masolo kozwi bula ya, ya pusu. Siko obosani ya yo omoni kaka ya, ya, ya vie yenga. Petit, nga première fois nakenda kozwa pusu. Eh? Nabaki ba matiti ba poubelle na tie. Na bima na kwe kaka ya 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 ngiringiri wana. Bato bayebi nga tellement nga nasala kombo vieux Chocho. Babela nga vieux Chocho, vieux Chocho, le roi des culottes. Donc soni petit. Yango wana. Natika boulot wana yango wana. eloko eboma bino eza soni soni nde moto yo ignore yo yo sepela mosala na comme ça yo parti da lobi pousse moko mpenza mpe na veni yo parti lobi mwana ayebisaka yo osala boulot wana akotema mapoto te ndeko na poto na na nga grande sœur na poto mega buzai na kati ya États-Unis tika ba distraction na yo kasi ke sa monte to petit kaka abela yo kasi otika nga bongo faut kuma ne pusu yo la na vie bokoma kuma pusu te tout be oza ndenge wana base oyo bakomi deja kotiela yango nkombo bazolobaloba yango heure moko boye fo to to te na kati ya base ozo comprendre to te na kati ya base naza master na bino te ozo comprendre naza master na bino te ti bango tovandaka vandaka boye ezaki non na cadre ke bapeti tovanda moloko kosala eza te ngai masa no te na parent na yo te nakopesa yo 200 te mpo na nango te yo otongaka na biso nyonso na biso tokende babunga po omekaka ye mpe ya motu po omekaka ye akafaka fort po ayeba yango ata tokovivre na mibali alongola identité wana ya idée Eyenga nini papa tomo ozwi yango wapi? Nazwa wapi? Oh. Est-ce que otie zolo no na kati? Ah, lamba so tokisi eloko. Tia nanu zolo kasi. Tokisi eloko. Ah! Ah! Ata nzala yango eyenga. Biloko eza biloko ya olia te. Tya ayi, tya muwa, tokisa. Wapi ayi? Hein? Biloko eza na kati te. Naomona te esika nakosimbela te. Eza courant nde, courant nde eza te. Batia na vivre frère wana place asombi kuna courant eza courant eza te. Tokana nga na olamba biloko soki okolamba olambi yo moko biloko solo bwa ata yo moko simba nanu te osimbisa sunga kasi yo moto oye na ngam na ye nango bino bino na mnyoko bino na nzela banzindi twa ale opesa nga sikoyo nasala yango nini elandi mais yo oza mwasi okoyeba eloko okosala te nini osala nango papa mais nabi manani machoni eh ata mo mobali aye na biloko to na mwasi alamba problème abi okimi yo moluka tozala ndenge nini biloko na ye nango alamba Kaka sikoyo tupepi boye. Oyoki solo? Tinda solo makasi. Eza nini tata? Eza biloko ya kati ya ntaba. Yaya yaka nanu na sachet ko. Okende kobenga ye po asambisa biso to nini? Ozo comprendre ndenge nini ata mosimba na biloko no na obwaka ngo. Ah, tika nanu. Mama yo lamba ngo yo tokisa. Wana nani? Tokisa. Eza likambo mpe toka mingi. Eza eza biloko ya kati ya taba. Il faut etoka mingi yango ezala bongo. Oyo babwaki nde yo lukuti. Babwaki wapi? Nga nalokota vraiment ata. Sikoyo osali na nini? Bateki yo. Basombi yango na vivre frère. Faye kotoyela nga ata mbongo. Kende kozongisa. Toki olakisa nge esika Yaya, kende kobwakela yango boye libanda. Awa te, eza kotinda solo mabe. Yenga toki Yenga. Yo nanu ya na eloko yo moko malamu wana te. ata ndenge ozobebisa elongo. Nga biloko oyo nakokotisa yango na ndako te. Nabwaka. Ou bien te toki esika osombaki bazongiseli biso mbongo. Toki esika nasombaki. Toki. Yenga yo sombi eloko. Te, tika tozongo solo. Bongo ya kondima mpe perte te. Eza mbongo oyo ebimi. Mais vous de l'année 2018. Aza très compliqué vieux wana. Masa. Bonjour. Mbote te. D'abord boza na ba impoli. Ata mbote te. Nani impoli? Oui, boza na impoli. Nayokaka basango na bino trop petit bolingi kotonga bato trop na balabala mpo na nini? Boza na eloko moko te. Botana ngai na bino ese tokokani. Botana mwasi na ngai boye. Akokani na mwasi na bino? Obunga trop. Ezalaki balwambo lwambo Wana malino. Ya ezalaka lisusu malio te. Akoma mobali ya ndako. Mario yango bozoyemba eza nani? Famille eyebi ye. Sauve toloba na yo tolanda biso po wana. Elubi na biso. Ndoko. Eloko nini elakisi Elubi tolobi na na bino. biso. Tango biso tolekanaki te. Meleli couple wana elubamaki te. Seke botikaki kamera botalaka kaka bato baleka biso toloba te bino lokola boleki tolobi. Petit. Totika na bapartir ndenge réalité ta todore couple na bino eza mabe. Etali bino na Todore nini? couple na bino kina Nalobi meilleur de etali l'année. bino na nini? Couple mwa meilleur de l'année. Eza mabe. Botiaka biso motema. Oh, zela, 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 zela. Omoni yo wana eloko te koma lelo ti lobi oza mario tala ngai vie tiocho chef ya quartier coin ti coin nga nabungaka eloko te chef d'antenne okota awa na palais pa ya mare oyo mario banda 1972 baseri vie na ngai vie na ngai wendo kolo soi akobimisa char mario loise wana ane yo okotaki ya mario wana eloko te Ndeti yo nazoyeba te nakoloba oyo mwa katara olati oyo oyo na mwa kupe oyo yango ozomona ke oza na eloko ndeti yo ozo koseka oyo eza nini olati nini nani olati nini donc oyo nyonso nga nalati ekokani na oyo te bamongo batonga yango na gambela bamongo batonga yango na gambela omoni oyo wakadini Oyo ebimaki na ballon. Omoni oyo. Esika nakangi yo. Oyo ebimaki na ballon. Elamba oyo oyo batindela ngango na poto epai epai ya nani anaveta mwasi atumba apesanga elamba oyo ekoka kuneti na na bino te simba oyo oyo nini niveau nga nayebeli mare wana ana veta air france akotindela mbote omoni oyo zalaka no omoni oyo omoni oyo mare amazon moto apesa yango héritage ya vie bokul bakoba biloko nga na peti na ye bapesi na mokoto oyo eloko te yokutu koloba no te koloba kutu eloko te koloba eloko te eloko te te omibona balekisi tu balekisi kotonga bato na quartier tobenda mikanda na commune bourgmestre ayebi biso hotel de ville ayebi biso keno biso toyeba bato ba chaque quartier oyo totongaka nde oui so nakuti bino na osimisa bino na la police bakobetanga na zuwa mario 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 Zwa saki oyo. Bongo mpe okozwa yango na ndako. Mario! Tozwa yango. Mario! Tata, tika kuluka makambo. Pesa saki na ngai. Tata, tika kuluka makambo. Mama le tika, mama le pesa ye. Beta, beta ye, beta ye. Beta ye. Simba, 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 simba na beta yo, simba na beta yo. Simba na beta yo. Beta to, beta to. Oh, beta to. Oh, beta, beta. Kalim, est-ce que bobengaki Zadio mwana kasi na ngai oyo aza na Oxilo? Falaki tobenga ye nano apesa information epo pa bandiku na ye wana esika azalaka ye ake Lenate akendaka na Kingasani nayibi kuna te. Lokola nayibi kuna te lokola limelo ya Zadio ezali komisa kubenga ye Zadio esika azali kuna na Oxilo abinga na ndako lelo mosusu Lenate azali kuna apesi tokamata information. Papa nyonso oloba wana nasali nake place nini te ya koluka ye nabengi partout nake ntina libota papa Jerome Papa Jerome Mandela oyo ya Londres bamoni ye te babi kutu batikaki komona ye te aleki ate de semaine yango bamonaka ye kuna te ah. papa nayebi te nayebi te ake wapi papa nyonso ka eza yo Kaline to yo ozotia bato mal à l'aise na kati ya ndako omoi yo baconséquence oyo biso koloba na ngai ndenge wana te nazali tata fo nalandela suivi na bino Kaline papa bacamarade baya kobengana makambo nyonso kokanga biso baporte sikoyo ozomona sikoyo nga sikoyo nakomi na fado ya okende koluka ngai parci par là nyonso ya foti na papa te tobotamaka mibale sikoyo aza te nga atikani nga moko nandimi ileri na ngai komisa tosala boye mpo tokamata decision ya malamu ngai naza kokende na kuna na rtnc napesa information bango bakamata yango balekisa na tv Papa aza na foto na eza likolo ya mesa wana mema yango information ya monoko te omemi na foto na ye ntango mosusu moto mosusu amona elongi na ye amonaki ye quelque part. Zwila ngai mokanda. Mosenga na obeta bino masolo bomona yango aventure te apeti na ngai na epoke wana ebi zaiko ekabwanaka ekabwanaka mpe donki nyoka longo atikali ilo pablo ya lengos bino mbale bakesala famille ya dei ozo comprendre sikoyo nde bakende kosala groupe na bango wana ya famille ya dei nayebisi yo batika nyoka longo bakesala famille ya dei nayebisi yo babeta nzembo moko loiseau rare moto akomposaki yango ilo pablo dumer ozo comprendre chane ebeta nayebisi yo Oh l'oiseau tika nayemba yo wana ngai azwi ngai maître chorégraphie na ye non pardon tala na intéressé mpena lisolo wana celui wana oh l'oiseau tika nayemba 74 wana sikoyo kokabwana esali nyoka longo akei famille ya nie bakei bakei jomo plat ya lengos ino mbale ino pablo dume maître chorégraphie maître chorégraphie maître chorégraphie maître chorégraphie maître chorégraphie oui oui nga na omona ah ntango yebi ke bango beti yo wana wana nani nyoka longo asala émission akoloba te bayambaka na 11 te 11 te 11 te basala na mingi ozali rtnc basala na 11 te donc bayambaka na 11 te ozomprendre moto ayamba ye nani manda tebwa manda tebwa yambaka ye nga nayebi yo bien yo bule nyonso oloba nga na ndima ngo nga petit kofi na ndima ngo te vie yo bandi okosa biso kala te vie vie nga nayebi yo bien standard omoi vie nde aza na akobetelo mpenza di lisolo ose retrouve peut-être ya vrai eza kaka moko na mama oloba no eza solo ve ve tika na ve tolaka nanu bapongi awa mo bozotambola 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 boye ve Mama musique, veut te Fabregas, tika yo bani musique mikolo. Oyo Fabregas. Eh petit, er mo soki bobotem na vele no chocho, botika ba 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 mgelele. Yo zo critiquer ye, yo na ye petit na ngai. Différence eza. Ayebi nga te. Aleki na ba. So ayeba nga, anga ba mama oyeba te. Omoni avenue nga na lesa avenue oyo. Ah! Ngai naza pire vieux ya biscotte mbala. Sei wana asopi atie bia na veme. Bato baosepela. Sikoyo bangulu na nga naodebisa bato biscotte mpo na kosepela sauvons le Congo. Nando pesa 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 lesi bato ebele na quartier oyo. Be, oyebi nzembo oyo bayemba ntango eleka mama ntango mpe ndenge oyo ozali. Voilà. Parce que wakatuluka distraction ya distraction mpe okolesa aveni monene boye aveni ya gaillard boye olesa faut comprendre te peut-être nda banda kotekela bango bamisuni tika tika distraction wa bavenati bino wa bavenati yebi lopango oyo ndako azofanda na lopango ye bato bazofanda wana aza vena bien si mais tozala na lopango ngai nde nazala na matadi na 97 ntango lopango oyo esikaka bien bozalaka sama ngwana afutela lopango premier lopango nafutela awa eh, petit poisson na coin awa petit poisson licho point yo oyebaka awa na coin awa te yoka omoni omoni lopango omoni nganga oyo apekisaka evoloko kola na butu omoni awa noko ya lopango comprendre avenue nayebi yango awa tofanda tala bajoueur ya kala bajoueur vie bakembo kembo lokola wango wana kuna na kwe wana vata vata oyebi bavata vata bango eza na libaya mokolo nango wana le passé bavena le passé yo mpenza elonga fabrigas nde yo ozodiskute nini na bango wana masana namona baventrine pecho abonga ya soki ozo comprendre so asala baventure to na vie pecho kaka coupe ozomona wana hmm. ozo comprendre omote na ngai coupe oyo ezali richesse na ngai ezali lare na ngai nasalaka carrière na ngai nasomba coupe na ngai na chaussure oyo mais coupe ya pecho wana place azwa yango eyebanaka te ti lelo ozo comprendre amutakala ti Bonjour, frère chéri. Biomba. Eh maman, biomba ça te. Nga ba camarade no toyoki. Sala buzuba no kepa bimo sa komeka na kobenga fresh nga camarade no. Mais maman respecte natuni yo question ndenge mabe te nayaka deja natuni yo soki biyomba aza to aza te nabi oza respect te natuni yo soki biyomba aza il faut répondre nga aza ou aza te okomi répondre nga mabe yaka boye okoyebisa naleka boye te na mobali ya camarade no naloka mobali na yo ya nani mpo mwasi na wana mwasi na aleki na monene aleki na taille ana base na koleka yo soki eloni ezanga mpona koma kumba moto oyo yo eh. outilize nga na ndeni mama mama na ngai yo yo impoli makasi hein yo kokumbanga Renate ntina olata bilamba nazoyoka yo ndenge ozobimisa bamaloba ebele ebele oyo obimisela maloba wana nani eloko eloko amibenga mobali na yo eh, asakana na yo mwasi na ye akeba na ngai akeba yo mpe keba na ye ko boni ko obunga rumba nini yango eh, osakana bino mbale wana nini yango eh. boni ko renate pesa valeur na mutu oyo ngai na se retrouvaka na ye eza nini mpona bebe na ngai Tia ye à l'aise ko. Renate, pesa valeur na oyo asepelisaka ngai. Eza nini yango? Pesa ye valeur, aza oyo apesaka nga valeur, apesaka nga baposa oyo nga nazalaka na yango. Eh Renate. Pilipili ya mokende eswaka. Pilipili ya mokende eswaka. Bebe tika. Bajija mpibanda te. Tika nga mona s'engager na ye, toyebani. Renate, ba oyo ya yo bayaka awa. Est-ce que nga nakipaka bango? Ya boye. Mama, nakipaka bango. Sikoyo okoma okipe yanga. Zuwa to nini? Ya boye na nde. Te, nalobi e ya boye. Aza ndenge. Chérie na to vanda te. Yanga bayaka boye. Yanga bayaka ba responsable. Bongo ya responsable. Mama, tala nga na eh eh zela. Omitala te biyomba. Omimona no bien te. Ozo bata ko ata na douche, ata na miroir omitalaka biyomba. Yo oza moto ya biloko te. O biloko ya sete, oza lokola mutsopi liboso na yo. Abongi. Yo bato ya ozala. Yo jour eza na osepelisa limbisa na chéri na prouve te na ndenge mabe te na prouve tokende nayaki kovandaka te nayaki kozwa tokende tokende question bête wa mayele te ya yo te oyo ya yo nde bolokaka na bango. Olekisela biso ngonga. Yaki ozwa tokende. Olekisela biso ngonga eza nini? Eza nini Renate? Ekipe vi na yo. Bakonzi ba ministre baluka ta kuta bana mwasi ya nzoto ya boye asala fier asala lolendo mais kaka balinga ateka ngo wenze wenze. Nateki te, nateki te. Esangwa sangwa na ngo kaka babe mitsopi. Nga na mutsopi te mama opesa nga kanda. Lilita ngo etikali polele o Tongo tongo makasi Tongo tongo makasi Mokolo mwa misatu Mokolo mwa misatu Likambo ya kokamwa baninga Likambo ya kokamwa Mokonzi Yesu.